Naza Martinez. Lelo tosala émission na Martinez. Eleka na site nini? Eleka na A News Congo TV. A News Congo TV. Donc bango nyonso balingaka Cynthia Kapache, général major, totalaka Martinez mingi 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 mingi. Aza fio, aza sans polémique, aye na idéologie na ye moko ya bien et tout. Etalaka nga, azoyamba ngai. Donc bato nyonso balandaka nga, bango nyonso bazalaka na page na nga, tosoutenir ye ndenge nga mpe na osoutenir ye. Donc tosoutenir ye su makasi makasi. Aza mwana alingi mosala et puis aoke liboso quoi. Nga mo déjà naotia ye maboko na osoutenir ye. Kuku na bato bafani na nga. Bafanatike nyonso ya mon général Cynthia Kapache, bino bato bolingaka ye, nayebi kende omoni nga pembeni, bokóma mpe olinga nga. Bino nyonso bolingaka ye, bosabone kaka na A News Congo TV, bowanda ozwa baactualité nyonso. Donc ngai na ye wana na katikati, taka bango batanga basisi na baifasike, biso bainekini badéontologie na baéthique oyo bazwa yango mpe biso tozwa, tomettre kaka pratique. Nalingaka bino makasi. Osisa na inekini? Nasisi na okenda na première licence. Ok, ah, pesa na bisou, pesa na bisou. Première licence. Année prochaine aussi. Yango naosentir intellectualisme. Donc ozosentir mpena bagage na Michel Babouche, osentir mpena bagage pa Martin. Oh non, donc il faut ça. Donc nayebi te quoi, po niveau na soutenir yo, nayebi te vraiment quoi. Tosoutenir ye ta mwa malamu, azotanga, azo biso ko tobuka bona mosusu babiki yango mpe tobuka, totika na biso, tokomona biso kaka trop batélévision. Mais Martinez asilisi et puis aye sikoyo na ngambu na biso. Donc osala ebele quoi, tosoutenir ye quoi. Merci dana, nazwi bénédiction, bénédiction. Ya makasi. Merci beaucoup, bye.